Ariachou, yako ebi sabiso, vérité, le quoi yomonike, c'était important, yako yako répondre à ces marques tabou. Mouto déjà bon mon anami taka la boula na ye. Mais yon le roi moni biso tozaba na mikio yon yoko sabiso, falovanda na kimia. Adej moko le baka silence zaka arme bundilaka bana nango. Bana nzambi. Nfuganda. Silence eze loko bundilaka bana nzambi. Mouto azana raison. Avant d'avoir silence, au moins nous t'ayons loba, c'est qu'il y a eu quelque chose. C'est qu'il y a eu quelque chose. Oui, qu'on s'est justifié, yomoko, il fallait tika non de batuka ba mona ki kea, emso se za ki bes pour na Saint Marc tabou. Yo yebindenge ni ke Saint Marc tabou a melaka pema. Oye bindenge nini ke Saint-Marc kitabu azali kolondambo po en réalité ala ta kilotste. Ala ta ming ba panta. Choko mine nivou ke Saint-Marc azali kolomoko. Adongo la kalata li bende. C'est-à-dire ke omona mtakarane. Ariyashu mta mwa mke azate. Ne pensez pas ke bato bazo landa. D'abord sali. Daba bonne nyo stu ya chedanea TV officiel ba ou ba landa rabiso. Ba ou asepe dana msa na pisonde tu saraka. Bon, c'est pour la namsa la biso auto salaka. En tout cas, je dirais bonjour, bonsoir et merci surtout nabino. Vous aurez toujours wana pona ko kolanda biso, ko support biso de notre côté, on est reconnaissant. S'il vous plaît, au côté aimé, partagez, invitez baninga, s'il vous plaît, partagez nos vidéos. Partagez vidéo please. Nayo que c'est bino ba audio. Yaya chou. Partagez la vidéo s'il vous plaît. Non, lingato landa maloba ya ya chou. Po muno ko beti sa masoko fimbu. Wiske singa pona ba terme mususu. Ya chou mo sa soni na bando kote la yi. Non kote le li soute. Yana biso se mar kitabu. Azana yi mo santo te to bo ite. Azana yi sante kandenge mo mbenga sen. Azana yi sante. Azana moutou lo kwa moutou nyo soto azana mayina makila. Mais comme on a, ba propos ya riacho yo ko lekana, ou eza deuxième fois, ou e la biso makambo mibal na yo. So kwa mouni ki ozan a chance makambo mibal te, d'autre côté yo ko ki yo ko fanda, men nga mou lo belo ko moko, avanda do bango to yo kana nou, ba ojo o si vous plaît, to yo kango na nou, eh? Avanda lo ba, to yo kana nou biso nyos tou. Nan linga to yo kango, kone ebisa bino sou salibala ya, Yariachou, et oye beba, to kondanaka yama ki pamba, ne yo kompapé d'autre côté, moi sa zan impolitesse, mouno kona eza ki to kote. Mais bateau bazolo bawana ke c'est marqué à soubela ki ndi yo moko zolo ba et tout. Eza bateau ba lo bien ngote, eza ba audio ya c'est marqué mon talobi. Pwani boza la so makambo za na internet wa ko condamné bateau. O bino bokota makambo bateau. Bino te mutu soka vanza na maamne na internet ite. Yana mutu ke kota na ndoka mutu te ke bise ke pesa nga makambo na yo makambo dossier za nini dossier awe sala onte. Donc, si on a dit que le bon soit battu, il y a un commentaire, c'est-à-dire que
Bino mo bat poye nan kat internet. To landa, po yo ke impolitesse, moi sa sanpidea. Noko a zi mo bali, ya blaze ya sanpidea. Bon, ba les ande sodome gomon na kat anda kwa anati. Bo sote, fornication anda kwa anati. Anama. Wana roni nga marita wuna sentiment ya ba peple kongolete. To ya ba boni a marita, to ya ba boni na ngati. Po yo ki? Tala le, lo so yin nga nji mama. Ere nga na fongola makona wana. Imagine moi sous la facilité en public devant Batouke, ngana fongola ce qui ma colonne nga pour boue. Si ko yo fongola ma coloté, to yo ka hein, muta fongola ma coloté. Mais ayebi marketable bilo ko za la ngona nzo to yo ka. En tout cas moi sous la pider te boue, to yo ka pa. On est sur la bataille mais s'il vous plaît. Et comment qui aya? Tala aya chou, moutaza moum ki azate. Ko boularate ke bato balandara bi sote tito fendi to wa to wa ki zengi no azate. Aya chou toa mikolo. Ako ya y marki ko, marka mouni nga la lingi mout, nga la message me marki a ba ou sol la. Nga soti nga nana nana mama ba, ya, ma, nan, komo soti dorkas wana sou dorkas. Ah, si sou sou nan dorkas, ayo tingi nga ba message, nga yo ki a magali a tiya wo eh. Batika onde ni ayashu muta otika ote. Eske muta koti nakati anda kunomba yo yipso ayashu ya koloba. Yo moko za zoba mwasi. Mba sala tala ayashu. Baswana na mwamba te. Eso tu muta kitisa yo bilamba. Longolo bilamba. Baswana na ite. Ako ya lobibwe babeta akara. Okipe angote poen bar. Baswana ka na muto akitisi yo bilamba te. Oza na oka zoba. Yo ye bindenge nini ya shuke marki azara na likolo moko. Po yo lobi ke marki abimana yote alongolo bilambate omona likolo wana ndenge nini. Po mutu chwa mwona ke mutazana likolo te po kota jere nino tobenga honini. Ah. Kota likolo e kabula likolo na, na luketo soki anshi. Pour mon amour, ils ont pour me tati kala mtakala, soit ta kende au sokola, soit mobime na ayashu, ma semba kitabu. Soit la like 51 fois tende nga lo basi, c'est-à-dire la like 17 fois. Ou soit ta 20 fois. OK, le quoi 50 au mon amour be la like ta 20 fois. Pour yebi ndenge nini kazali kolo e katana, c'est ça ce qui m'étonne. Ba fiboza nga soni, hein. Maman Olivier, tout ça c'est toi, yaya. O meme la biswara ya shu azaki na kintia sa foti ke sala mama boki na sala so pa nga sandini o meme la biswara ya shu na poto tala sko ba degre ya ba dega ya bolole mo so sentir ke mo sa za cultiver te boyoka hein o meme o ka tala ko bino ka bo bi ko sila ba tu makambo bino ka bo bi ko lamba bino a shu ba ko selo makambo te se marke a lobi o ya sala ki pi se marke o za na zoba na fingo pe zoba. Po, yo yo se la se marque live. Se marque a sale la ke live ite, hein. Atam ko monte le kane misa lobi o ya loba ki. Se marque ta bandor solana Dorcas. A eba ki te ke Dorcas a enregistré. Tout ce qu'il est en train de dire, c'était en privé. Yo so ko lo ko za bolo la moi si ma yele na moutou e zate ta la. Oza zo bar yachou. Oyo ko répondre moi na mbal na live. E pe ozo loba ki ala langate me ozo ba ki ni kolona ye za kandambu. Yo bo yo ka eh, bolanda. Bata ma ele, to araba zo ba te. Mouni biso, ti to sala ba analize nsu to zora tan. Bo yo ka bolo la moi si, nan na mouna zo ba moi se okwa yachou te. Nan kote le li sou te. Kabo ebi ko infante, mwen nan na ban nan nga leo nan na mouna nan nga koubi le na 15 ans. Do
bêtise na bêtise ba ndeko na mon na c'est une vérité en tout cas na bomba te moni mo ba derrière show bazana e bolo ba ke mo ba la zu mo ba la malamu et patase mo ba la na lo ba bêtise lo kola mai vient na blaze allo ba bêtise non mon pa bêtiser ba bêtise non moni ba no to non mona ba no ba indication te na ba venir ba ok na ba mieux ba ko ma ba bêtise vient na na c'est sûr que kola jara ba vie bon abana ko ma penza ko aweze ba bêtise na ba mire et tout avant ba poto et tout ya belgi asaki ba ja vient na blaze wana ba no na lo ba bêtise net lo msusu ye mutaka la vidéo ta la rien chou na pesio na lobby na yo na lo be misho ba te belé bon la ndango mbi ke partout ba te belé bon la ndango et Glody moi c'est joyeux anniversaire à toi aujourd'hui c'est ton jour enjoy your day. Nabi ke batebe ba wala ndemisho buka nga malubano wa esa bino lilo. Wa mwende mba ya yashua zuyo. Yalibose ya ki Mike. Ya mbaleza likangu na ese mark itabu. Bota la badego salami pa Mike. Buka nga badeba o badega. Ouye salami entre se mark itabu. Nye ko ta salamu sans le savoir. Parce que a ye ko se skizye. Ni tete il avait dit son public. Je pense pas qu'elle nga ale la. Alléni parce que c'était de choses que abandé koloba na privé bété ke bima mais achulo kwaza zo ba yo répondre bo kanga ba dégé sami pa Mike bo kanga ba dégé sami pa se Mark bo moni mo balo ya sha azala nda ko sambu sa penza ya chwe ya so ke ya sha sali ba je place a ke wana bo kanga e kenda je vous dis la vérité mutaka la bolumu ma be ya chwe ko donc po blaise wala za jete nta draga internet mobimba na no bango te na ne lo conseil la ya chou jalousie te so non c'est la ya chou jalousie pour na vienne nga blaise bolanda c'est que na bololi pour na vienne linga na boya atika la vienne nga normal donc so bat ba ko c'est la ya chou zu pour na vienne wana c'est peut être tout là c'est que vraiment de na bona milo ba ki na tout là Nana jalousie on sait la Ayashuna na vina nga blaise wana te. So ki Ayashua sali kaka buzo ba na impolitesse na ndenga za ka sompida pour na yo comprendre que ti ba kaboni na Mike. To condamner Mike mso za kina ba jara ba bêtise bo arrogante ya modèle Ayashua ba ne ko sala ki arrogance plutôt ne sala ki peut-être Mike peut ko kenye ko supporter te pour certaines choses. J'ai compris que c'est une fille hypocrite, elle s'est fait victimiser pour ba yo ki na ma wa ba to mo na mo na mala mo et tout mais en réalité à part da asana ye pe na mala mo na aimé ba ma be na ye pe mso so pa me bal pe zalo me bal ba ko ka été. Ayashua na ebisio mundo ki pa vie blaise. Si porte kanga mte mazala mwa si malamu kuna. So ka ebisi yo pesa sima, pesa epo vye wana zam, vye penza eba fine wana busodo. So ka ebisi yo salabe, saso salika ajie umi lakisi yo lumbe. Modelo yoko sambwa na internet. Mutaka loba tuwa kumuna, ngotina kati pia sobimisa mwana. Bo eskize nga po nga pena mwa si. Pour vie wana yoke au hotel bala kuna jete et pas vie blaise dans na jete ba jo sali si c'est marque ya lele li bato a sengi olimbi so na c'est marque ba jo sala pa mike lobby et tout mike pa ki peut te tout malgré ko beto a beta a ki porte si ko e pas vie blaise a ko tout le kutu a sambu so na mutakala em so pa ko salo mabi place oke wana jete jour je dis ça na an intérêt ya oloba mabe po na mutu bible zo yebisa biso ke bakuto na mabete ba koloba mabe po na muninga te ya lokuta koko sela muninga makamu teza a dit commandement je crains Dieu na sala banalise na nga oui mais en réalité na yebi nzambe pi na banga nzambe place yo kar ya chou soko sali ba je to beta le solo msusu me ko za la plus pire peut-être ou koko supporte depression na te ko memo pe na lo ko mo mabe fe très attention bisi ko okay. Moi sa zalaka na silence soko bimana mobile mo batamba la moko soko ya ko lo mabe mo po na yo a moins que lo ba on internet ya kwa ya ye ko lo ba on ta lo bien entre bona doka doka so na cadre jou ane a yo ko bimisango a lieu yo ko répondre c'est marque zo fin la mo na mobala ba tu di kole kata na so ki nini o lo bi o ko ka ko lo ba za na malade ya pema ya ya malade ya pema meza malade yo za li banga to za pe na malade baba ki ba rein kata ni ki c'était parmi l'un de personnes a kende ko aider pour o ya ko
koyebisa bato ke oza malamu zalaka ta reconnaissante na makambo moko mibale te marka sengi bolimbi seza te ke paske abangi yo asalomo paske tu une femme a monike hein en dehors asali mabe mais za ki pe importance te importante plutôt ya ko senga ba maman nos tout bolimbi c'est parce qu'a fini maman morte a fini peut-être bande ko solo lana ex na ye ba kite alors ariachou fais très attention à la place au kei. Kanga munoko na yo impotence aux ana ngona arrogance na yo ana vandisa munoko na yo kimia pour place au kei, inza place à jeter. Inza place à jeter. Wane zala, troisième bano. Bo kanga makam no esa bino. Ba deri ko sala ma pa blaise le ariacha ko bima kuna. Lobaka ke ba fanda zala bien changé. So ka zakana bizelo na blaise wana. Merci beaucoup connecté pour nous rendre biso na linga bino mingi bo continuer toujours ko landa biso ko s'abonner ko liker zambalola continuer ko battre la mabota na bino a continuer ko battre la bino. Merci beaucoup à notre sponsor officiel IRS Group, le grand maître Ushinada. Et puis je répète encore, joyeux anniversaire à toi Lodi Moissini. Merci à tous les abonnés de Shidania TV officiel. C'était bien moi votre humble servante Daniela Mankoto Diama l'international. Continuez toujours de vous abonner, d'aimer, de liker. Zambalola battre la bino to kutenina numéro mususu. Je vous aime beaucoup. Je vous fais des gros bisous. Bye bye. À la prochaine numéro. Bisous. Et si y'a eu un mot, Banakalake, Agence Kimia Shipping Canada, Yende Azali, Zame, Agence de fret maritime et aérienne, Oyoba Congolais, ma pesa confiance, Yakotia Biloko, de Canada Kinshasa, Tope, de Kinshasa au Canada. Ozana Pose Kotia Koli, Mutuka, Tope conteneur, tala agence ya série pe ya sire yangoyo. Agence Kimia Shipping Canada et si ndimo manango banda kala parce que azali l'expérience ya 10 ans bon dimelangai awa na agence Kimia Shipping Canada ba redu ba frais na bango tina 30% bon dimelangai benga biso na ba numéro oyo +1 514 531 84 01. Okoza la mobimba ndeko na ngai boki mambangu ko tia biloko Canada na Congo tope de Congo au Canada awande série ezali na ndenge ya defoté ekeyo oui.